Mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Nanamela nani, nanamela Yesu, po azali bolingo. Nanamela nani, nanamela Yesu, ye azali bolingo. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, sokomeli ekitisi motema. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, sokomeli ekitisi motema. Nanamela Yesu kwazali bolingo. Nanamela nanie, nanamela nanie, nanamela Yesu kwazali bolingo. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, sokomeli ekitisi motema. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi, le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus s'est mis debout, s'écria: venez à moi, vous tous qui avez soif, je vous donnerai de l'eau vive, comme nous dit les Écritures. Wanezalaki kolobela biso nkolo e, pona molimo e, yango nde mosungi na biso na tango pasi. Atili yango mpona baso bakondimela ye masiya e. Nanamela nani e, nanamela Yesu kwazali bolingo. Ata komi na suka e, mela nkolo lisungi malamu ezanga kwate oho. Baboya nkolo basuka wapie yolilitango. La chaîne du moment. Sœur Karine. Sœur Karine. Hein? Viens quand même, viens. Problème. Merci Seigneur, parce que pour ça. Sœur Karine, pourquoi beaucoup négligent ma nzambe tina niveau? Pourquoi beaucoup kota lourdeur na nzela no sambo tina niveau? Et je comprends aujourd'hui nzamba vainqueur à cause ngati. Parce que à chaque fois on a prié na matana ngomba na zala na ndako na za na église, nzamba bande toujours ko révéler nga makambo etali famille na bino. Yango moni tango ngo bandaka koloba na bisi nzambe merci parce que ko sangati. Parce yo ngo apprendre ngaki maman za na hôpital, nzambo ya ngasi a révéler ngaki maman ebakata za na hôpital. Jésus. Pourquoi beaucoup de distractions ma sœur? Diable a créé et loko moko te na vie na biso ba na nzambe. Eza ba porto biso moto fungola. Maman, oko ya na yo église te, mais elle a toujours na présence en nzambe. Oko ya na yo église te, oko mona na pasteur na yo te, elle a toujours na titi dans le sang mo ser carré. Ok, kolela solution. Kolela eza solution. Bible yango mo ezo reconnaître que
on vous fera la guerre, mais bakolonga binoté. Bible reconnaît pango. Maman na nzamba ko lo makambo. Sacrifice na maman dans sa église. Bisa babosani bisa bozoye batoto sani. Oye batemaka Yesu kama ele sili. C'est correct. On a envoyé du sol le papa na ya molimo. Ana pesa na mona place na mama. Nabi Kenzambe oyo olobe ngapa. Merci Saint-Esprit. Merci Seigneur. Nzambe nabi ko kosangate. Nabi peke yo nzambe ya basakoni. Merci, merci Seigneur. Merci. Et là on a pesa na mona. Est-ce que tu peux mona na po maman za hôpital? Kana ba son papa. Ok, je ferai l'effort, l'obina yawana, tout bon de là, nzamba lola, pour ça quelque chose. Tika kina nzambe za corona, nzamba tambo sa yo, nzamba za na yo. La situation nous sommes au milieu de la faiblesse de la vie. Amen. Si mais son maman n'a pas été, on a besoin de liaka, sur le bloc écoute dans la chantier. Moi, si l'engue en Belgique, avec chantier tambola, madame Colonel, au-dessus de Bambon, pour y aller au platine en Angola. Après, c'est l'engue, oui. Attaque Yezola London, si tu as le bien au combien de fois. Yezola, a bien raté, a commencé à trop. Quand tu es bien, il va aller dans les bandes, on a quand même. Dans les fruits, mon tout. Sur la rome délai. Bien, tout ça les faux, le nom a pas en quartier côte. Et côte à peau, n'a pas marqué des boïbas. Biso toi mi biba mo iba biso. Mo iba ngati ai. Wana rembaje. Pour moi je me suis soupé na côté capati. Non la mkanda. Wala la mugi pe je me suis soigné. Que teki atanda mupenda bo. Adwa au mari, il faut qu'il me dise pour les au chantier. Boss. La lobby. Oui. Vous allez bien? Très bien. Vous à l'adresse, il y a ma maman Bandovana. Là, c'est pas comment. Mais Bakada. Boss. Aucune idée de venir demander à ma bé. Mais il n'y a aucun cas. Vous avez adresse, vous avez ta place, vous avez vous allez répondre. Boss. On dit son boss, on s'est rappelé. Bisous to bandoli na tato solana bango yo bolaki kabaki to ne lobby aseni numéro na bowi na kopia numéro patron pesa ate boyaka kai na jaju aseni numéro na ma pesa ate exact ah jésus nzambe na ngai mais est-ce que il peut d'aller à l'hôpital là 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 maman la bango à l'hôpital to kutana na ye Karine abisi na tunia boyo le kabena na za hôpital moko soki na kasavu te wana babina ba yo transité soki kitambo te banda enga na kutana abos alobeli nga boyi tozaki l'hôpital na kasavu mais ba transférer biso siko place na okende place maman za na non loin na biso non soza matete cause alemba. Est-ce que finalement on a pas placé? Les alemba tes amatete. Les amatete. Et vous avez un ngaba to yulu. Bon, on a ébi benzante. Oui, boss. Parce que finalement, tout le monde dans l'hôpital à matete. Na Kasavu, na Ngengi, na Kitambo, na Ipen, na Momafula. Oh, ya zone des enfants. On a écouté un des jours passés. À l'objet, maman est en hôpital. Va transférer bon à na bateki. C'est que l'hôpital au place ba traiter ba tout pour la biso faut compter à 5 avenues. Mais boya ko peut sanga numéro ne pour l'hôpital ça là. Oui, hôpital les là. So fait dans Njili koda na bien casé na Njili. Ba ko zape wana na bien. Jo amen. Yo tu na nganga na ya kuto na niti.
akobika nakoka maîtriser otapende moto aye chantier na ye atuna te évolution te atuna te kolia bato bagarde ya chantier te eloko te ka bato wana yeke moto atindaka tobenga na bato wana yaka nza tokufela chantier teza fotini solola na die ezola longola biso na condition oyo osengaka bambongo mike baede yo suki dalili apesanga nini boy esanga boy solola longola biso na condition omari telema aza libandi moi iso ebimi ebeti kotie na kati asala makambo mbi ayeba te batoka ye bengana lokwa bambwa biso kuto osolisa bango yeboni biso lelakomoliko nimero falo biso ete hôpital ya matadi kibala menga na otali bakuma mabe dada Chichi Mufuta ayebisanga eloko moko abia so omoni moto okende boye mpe kende boye omenga na lokende boye Chichi Mufuta ayebisaki obo ala londe logique ekasi mais soit biso lo te aya kuta miyo to question to kosimbo okwesonga akanda tokosi mbulu ebetaki abe babiso batie boye mpona kolongola toteki babuike ezala pasi te isifi tena ya bien oyamba te ntango soki nzongo koma mabe te bino batosala bandroid yango tinalese deja tolitoyi kasi mondeni oyebaki ayambi akati yango alinga nango abenge te benge kaka na nimero ate ya mama to na nimero na yo amondele toyokana te aomona nimero na bazokatana na ye alostema yaka ngai nalobi boye yokana ozala so babengi obandima moko tomboka mpo ya nini yaya osala bongo mpo ya nini eta bato babengeli oyebi te makambo oyo toomona siko oyebi te etali yo te kata ye toza mama na hôpital nini kati tobenga bango tobenga bango akobenga nana obenga je sais que tout ce qui s'est passé, je vous ai blessé, je me suis très mal comporté, j'en ai conscience. Et moi-même, je me demande qu'est-ce qui m'était arrivé pour qu'il a comme un point pour réagir de la sorte. Mais Dieu est grand. Maman, je crois que présence dans moi, il faut apporter quelque chose dans la maladie. Tout à l'heure, là, sur la lumière, je vais voir le médecin. On verra qu'est-ce qu'il faut faire, s'il faut qu'il va transférer les plus tôt possible. Tout qui est en hôpital à mener, je le fais Karine. Donc je sais, mais c'est comme si j'étais avec lui. C'est comme si j'étais avec lui. Je crois qu'il est très bien ok. Il y a une solution à problème. Je vous ai cherché partout. Là où tu chantier. Ceux qui m'ont besoin de France et hôpital, je ne sais pas si on a retrouvé le nom. Laissez-moi le temps. Juge solo, pas juge à Karine. Je sais tout il a la santé maman. Comment? Là sur la médecine. Avocat na nzambe. Avocat ba baleki na nzambe. Avocat maman s'il te plaît. S'il te plaît, nzambe te kofuka melati. Kofuka melati. Maman malade. Maman malade. Ya ona ebiso na loba te. Maman na nzambe te. Là sur la médecin, tu trouver moyen de trouver la maman. D'accord? Donc là sur la médecin, Karine Djali.
Nantolo qui parle moi zaté. Nathalie va place sur kuta na moni été. Ça n'a besoin d'explication té. Non non non, bah tu n'as pas donc je suis les les pas na ngai senga buzoba. Omoni lelo soto oyo kate. Jovi na ngina bima moi ma bête, nene bima moi si ma bé. Jovi na ndo yebisa yo. Moi je savais, je sentais aussi. Mon amour, où en sommes-nous? Oh il a mappé mutombo o talabo donc na memami na loyenge donc na ba projet na nganya sa vie na o ko sala ngata na mondambo na zali na mo papa to bandia na soka viezi même grand frère na ngai yenduka bongo balanga o kwes mission ke na poto apuna RT ayisinga bi mimi jovi za mobile na yo bo bandila ka viezi siko na okende wa pijovi ngai mbonga pasi mon amour ngana limbisi na change na na ana ko croyons que nazo s'investir na bi ke lobby epé ça biso ndeto ni ko biso nga ka conseil petite sœur no boucha mondeba au monde non il fifi place azate maman mon papa ça anda comme tout respect ko il fifi azate mukolo ndako azate yo lala makolo likolo ba kiti c'est pas propre pour les éducations té et pour ça la paix quand même batoté ndako mutu mobali na ngoko mazate Jorvi c'est que soyez fifi azate comme un en poubelle comme un en mutu n'importe qui a côté beti balo qui c'est pas normal. C'est Nomi Lembe, hein? Oui, c'est moi. Nomi Lembe, je m'excuse, hein? Limbi Sangai. Peut-être un petit moment. Voilà, maman Naomi. Je vais continuer, non, non, ça, non, mon problème, il y a Fifi Azara qui a... Attends, s'il te plaît. Il y a Fifi Azara qui a... Mais papa, bon, moi, Benguié, parce que son père est là. Benguié, il a qui n'est pas basé dans flat. Papa, bon, ça va. Ouais. Donc, mon lit, on a profité de ma copine, on a tout fait un donc, d'ailleurs, ça tombe à pic. On a remis ma au moins, on a fait par beaucoup de messages. Papa, bon, moi, je suis ça. Autour de la cousin, c'est éminent. Je vais te dire comme il y a 2 mois. Il y a 2 mois déjà. Ça tombe bien, papa, bon, kilo, si on dit qu'il y a maman Olivier Lembe, maman sociale, bon, bah, qui est créé problème. On a salé les crimes pour maman, il n'y a pas besoin de et on dit bon, on a qui m'a donné un peu de monde. T'es bon, et tu me dis bien, comme ça, pour t'en avoir pas de kilo. Non, mais ça te papa, bon, bah ça m'est fait. Bien sûr. Ouais, bah ça c'est sûr. Mais non, mais ça ne dérange pas ce que mon papa beaucoup kilo. Au côté canot, à côté cassé. Moi je garde ça pour elle. Ok, là ça que c'est important. Mais mon amour donc na bango ozo. Et ça problème t'es ngam non mais mango ça problème. Non mais na la mbelo ni nsoza ni arrêter. Nous va nous ekakate. Bon na yebi ba kapi ça va ça zim. Je na ça le longa ingai. Bon le quoi toi que na la tata la gomme. Pas de soucis, ça na le kele la. C'est non mais lembe non tu n'arrives pas à comprendre. Maman là t'as nous mais c'est non mais lembe. Ça goûter. Na yebi que non mais j'ai pas fait ça non ça no ba bouche nanga. Moi ya makasi. Okalinga. Non. Goutina moi et balana, t'es si on a respect maman. Tout dit que papa. Tiens mais la non mais les Jorvi. Non mais les mettez. T'es ça coûte moins cher. Bah bon là t'as côté. Ça n'a pas bouché. T'es ça simbelo. Ça simandeni yo la tinga ndingo. Masimba Gucci boy, tu vois? Regarde ici. Gucci. Donc il est dans poto yo ba robi ma paye. Naomi Lembe Jorvi. Naomi Lembe. Gucci Masimba. Boya Naomi Lembe. On va passer un portable. Je vais ça na mimi la Naomi Lembe. Je vous apprécie beaucoup. Non, t'es. On part chez. Non, les babouches en haut. Soit pas. Voilà, propose pas précaution pour transférer du soto maintenant à l'hôpital général. Bon, c'est pas vraiment un problème. Il faut avoir un traitement. Le traitement, il y a ordonnance on appelle ça qui va. Et après là, non, ça il y a une lettre de transfert au hôpital. Est-ce qu'il y a qui sur le premier là? Pour ça, ce va aller transfert à que fonctionner dans le à qui donc pour continuité dans l'hôpital général. Oh, gloire au Seigneur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac et de Jacob. Nous avons zongi si ma tombe de paille na yo papa. Parce que Kosakanga était père de gloire.
merci na o nyonso pesa kinga le quoi prophétie le quoi révélation le quoi démarche à suivre éternel et Dieu na ba promesse no yo réalisé na kati ya libota o éternel et Dieu sois loué soit élevé encore plus haut kumisama na yo Père de gloire netolama na yo éternel et Dieu Yahweh nazalaka na esengwa koyoka yo papa nazalaka na esengwa ko disposer litoi na ngai koyoka mungongo na yo tendre Père pemisa maman na kimia Yahweh natiki amener na maboko na yo par le nom puissant et glorieux de Jésus papa kasi consoler mitema bana na ye kasi consoler libota na ye Père de gloire et c'est là au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. J'ai ainsi prié et déclaré étant serviteur de Dieu. Amen. Maman Ibakata. Maman Ibakata. Merci. Docteur. Docteur. Docteur, pardon. Tranquille-toi. Parce que il me salue comment pardon. Docteur, vous êtes aux la libanda. T'as de quoi au Béni? Non, mais non, il me salue dans tes scènes. Il me salue. Non, maman! Maman! C'est le bouton. C'est le bouton. Viens, pas tout seul. Devant situation. Mais c'est qui on comme la vie à maman et ça volonté de Zambé. Maman la gâté. Et ça volonté de Zambé. Maman la gâté. Et ça ne va pas se Maman la gâté. Ça me l'a dit ça va gâté. Ça me l'a dit ça va gâté. Maman la gâté. Ouais, ton qui hôpital a amené l'hôpital général, basé à la matériel bien sûr possible. Ils vont voir qu'est-ce qu'il fait faire pour la maman et puis voilà. Docteur, qu'est-ce qu'il y a? Serre bien. Serre bien. Calme-toi. Karine, je sais bien que ça fait mal, mais s'il vous plaît. Maman! Nathan la pose ça responsablement. Maman mtakokanga kayo. Mama mtakokanga kayo. Mama kabima na wewe mama. Mama kabima ni spasi. Mama. Mama, on est bien. Mama, papa qui Papa elengi akodi yango oyo ntango kaka lesa zuval zalobi
Maman dit le camp baza kubenga biloko na kanaka. Tangara. Kalo boss kalo so va dans la vie. Maman dit na zo kubenga yo. Na kemi fan de l'agence. Ok, faut en agence, ok, Rosela. Yo, ça n'a raté. Non, ça même à ta papier les rois, ça que nous. Papier les rois. Bilangamo. Famille la somme. Carte limitée. Famille la somme, carte limitée. Non. Tous na na. Boni nani na mtu nani mtu na José Ndombe. Na espere. José Ndombe na poto espere de zone Chine. Ana Chine. OK. Ngani ntikeni na batu mingi tena mukilio. Oui, fondation Nana Kofi. Petite sœur Nana Kofi. Fondation Nana Kofi, on a batala ma salité, ba nini, ba on va travailler na. Mémoire exacte, qui la mémoire exacte. Nazo baté so kuni na kozo. Yo mbongo yo Cédric Banza ilunga yo je. Mose safundi yo. Cédric Banza ilunga ngali mbongo. Oye mbongo ne. Mbongo ne te. Yo kana biselo moko. Boni fufu. Na iloko zo milana iza sukate na vie bisengo toilette ba oteka bo papa na okuna veno aolia no wa bo papa na ngene na bité Barcelone maramosa so Barcelone mutune zo Barcelone azo bala ba nga ba pesa monga libale papa moko boye musu Barcelone na yene yo tata na ete yo pe mama na ete ngale kinete ba denga na téléphone kala na choqué na zawa na choqué on saka na mama umoni mama kamsuso bota na nga boye ndombe bazawa baza awa so na quartier ngo so ni so lingwa la so wapiso pewa Barcelone yo za kope kisango bina nga mwana bimisa komwa wana te Barcelone na bala Barcelone za capable ko zope famille moko riche akepe ko baki ba parana na bango wana yalo wite matokende imagine ce que tu parles Barcelone na libompolelete conseil papa na pesa ngai mi tonde la motoki yalo oui zanga changer la Barcelone maman c'est changer so yo otonda ba yebite ti bana trop riche a repesa tam sous Barcelone mon albo tam sous $10,000 o gate $10,000 ko funa tam sala papa boni boyko izaralinya yo zo ko bongo kufimba la moko wana experience mbongo te na vie côté ya ngela ko to experience mbongo to zo mbongo combien parce que papa to so la penom ce qu'on a vu yo tsoko ma bozani po nana binoti oza biso richesse no mwana te ici tamba tata baninga ba oluka te asomba mwa mutuka asomba lupango yola ndaka mama na si asomba ngate na kufa yola ndaka mama ngate na kufa na matanga nga soebi makeyo mtolenga ba beto mabe ba ya solo batimote ba limbiso ba tongole ba maya moto ba bokele ba acide o kufa c'est ridicule hein mwana wanga na papa la genre pour awanga no na awanga nyo parce que na wanga na okende kuna mena soliana yake otota oyo tunga kotsina bilo oyo awa fanti papa mozo mi pesa na olia lo kwa vie lo kwa vita ba fanti na tota ngaki bota ndom ozamwana ngai ozamwana ngai mekina papa na yo nini posa ngai mama c'est changer d'abord il s'est inakati Zala calme, Zolela Nini. Maman, my mama. Nabi, Zala calme, expliquez ngai problème za Nini. Oko za calme expliquer nga? What? Yes, expliquez nga. Oh my God. Mama. Té. Allô. Maman Kofi. Maman Kofi. Maman.
ngai nazangi moko suka mama na ngai ici. Ezangi moko suka mama na ngai ici. Mama, ngai nayebi te nini ezala ya ngai. Nayebi te nini yango ezala ya ngai ezala ya ngai. Mama na ngai akomi nzambe na ngai nazanga moko suka mama na ngai te. Nataposa kosi ngai, nataposa kosi ngai. Nataposa kosi ngai, mama kufa na komi akufele le père. Nazangaki moko sunga mama na ngai ici. Nzambe unyeko komela ngai. Nazoyeba nzela unyeko komela ngai. Nasipa ute nyonso oyo sunga mama na ngai ici. Mama esika koyoka ngai siko ezali. Mama, nazangaki moko sunga ote mama. Nazangaki moko sunga ote mama. Nazala mbongo mpona osunga yo. Me nayebi ete leo nyeko komela ngai mama. Esika oza koya kini peut-être okola moko oyoka ngai mama. Chaka manto yoka mwana esika ozolela na musika mama. Saka musika mutema mpasi mama. Ngai mama. Mama na ngai nini ngai nzambe na ngai nazangi mbongo suka mama na ngai te nazala bamwaye. Nakopoa te nakosuka mama na ngai te. Ngai. Ngai nazonga kini naketa bakune mama na ngai te nazonga kini napona mama. Bakune mama na ngai isi bakune mama na ngai isi. Mama. Nami moni soba ngai nami moni soba. Nami moni soba nami moni soba nami. Ah, mama, mama, mama. Ah, ngai, nazala mbongo, nazalaki mbongo tibolo suka mama na ngai nami nye kumelinga. Nazala kacha boyebi te. Comment ça les plus à moi pour la vie? Comment ça quoi il a dans mon aller à moi pour la Bonjour maman. Bonjour. Maman Calais. Oui, Milo. Ça va, Dada? Tu vas bien? Tu peux t'asseoir dans le petit sali, non? Bonjour. Non, non, c'est pour le moment. Dada, ça va? Kaza, oui, ça va. Kafi Kaza. Te mama nene no sondeka to sola. Parce un peu ça maman. Ah ça t'es. Tu vois qui est habité. Mais j'en fais trop traîner non, on va une flat. Non, mais ça pas na to sola. Oh là là. C'est OK na flat. Maman s'il te plaît, tu n'as autant de na tête. Quoi? Maman elle fifi azali non? Mais toi qui peux fifi non, j'en fais, ça traîne. Quand on a déjà bateau et belé voilà, ça tombe à pied, elle a présenté nous aussi à Fifi. Elle s'appelle Naomi de Barcelone. Donc maman n'est pas au Lomamoué. C'est là, Azan Azemi. Aïe Panangaï. C'est là ma solo basolo na mbanaï. Oui, est-ce qu'il y a moninga nangaï à Fifi? Parce que Fifi il sait que Panangaï, ils ont Panangaï. Oh. Donc ça tombe juste. Maman, ça fait 2 ou 3 jours. Maman. Ouais, papa va fifier. Non, il est oh, maman, il est non, il est. Il est qui a maman, il est.
Voilà, papa bango ye gouverneur ya banque yo asala mbongo masinde kwa masala remplacer masango amanga naza commissionnaire botika makambo et puis na suka papa ngana epona mbongo nanga Dubai ya c'est aussi si ngabo nyonso koloba ngo kute koloba ngo te pona na pekisa kyo boye papa oyo tinda ki mwana na babetise juste bo expliquer les amis musoni la papa ya fifa za muninga nanga oyebi bien etaki mona na yebi ke ya papa na yo oui ya fifi azonga mbongo a voyage nanga ya des fois à des reprises à Dubai soi-disant a commis dans moi si à l'école maman Olive et moi ça l'école maman Olive a remboursé les bisous donc on a dit que ça là investissement mon donc FIFA y a c'est moi ce que ngana za gouverneur na banque gouverneur na banque para Dubai eh papa allez yo papa mwana nyangaza kubaka banke ba seku tutibokende kuna aya kukosa bwa mwana zobala nani mwana mutu fo para mwana mutu bazobala bimakuna ba para na ye banki wana ba mama net yo fandi boy mwana na yo papa nani mama basi nyele biso no milembe no yo mama no milembe oui nani évidemment na yebi aboyaki makamba kopo oboya famille lembe eza famille ya munene oui tala ndenge mama Olive le basali salaba wapi est-ce que famille maman Olive ya lobi aza mwana ya yo na pesa ke mama komo wana ke bobota mama Olive nani wapi papa vous fala biso information ya kuna te mwana na biso soko bana mwana ya banquier mais c'est le noir ya ko aye siko le pas mais après ayo ki biso soni les gars papa maman on a l'histoire ça était boyeko yo mobali yo bana mwana le banquier ye wana jolino yo za mwana mama Olive yo za banquier yo za banquier to papa no bango yo za papa no bango jolino papa mtolia wisa na ngaza ni wisa nda kona na pesa ngoyo wandoke o wisa na ngaza ye mtolia ngamo mwana jolino ngapi ne papa ya fifi ndai pakalo wi papa na mnani mwana yo Barcelona papa musala na sala ya mnene na vi na unatana na zalaka kaka sempre mutatombo ya kalongo na mai mais c'est que bakosani ya fifi tina famille bino yo kote yango yo papa référence na bango ezala ndako na biso oko imaginer biso to bingana bima bonne na ndako mobile nanga pona Olive lembe mon cher allo maman ni mama toki osambela pe Barça Fontaine nyonso ya ba hôtel du fleuve yango mama za kolela la mer la mer chaque jour to la mer sur le laisser mbisi bena oyo zo mona bena oyo mai makelele mais maman papa bino boza kwa sey papa ya za moi kutu ngata tata na bondi na bino kola ya fifi azas pro munene ayebi kokoza basi kofuti koni ndena yena maître Gims ama no yeba tapa na ye na maître Gims famille ya bino papa boaka na baso ya fifi na ke comédien papa ça wisa na j'ai voulu m'entretenir un peu avec vous. Moi, je suis un homme de Dieu. Je suis le pasteur aujourd'hui. Spirituellement, moi, dans la vie de la famille, spirituellement. Et ma vie qui m'a commandé, je serai fiancé mon cher, je te dirais, ils ont la sémence diabolique. Oui, ça va être une carte de famille. Et dans ce cas, on se l'a cercani. Et ça va départ, la décision non sur le jour. C'était diabolique. Et si au monde a continué, la monde a été prié pour la maman. Au moment où il y a qui l'a étudié dans la carte de l'église, dans ce bon de la bonne famille, on a jamais dit ça qui l'a. Maman est pas kata. C'est pour servir de leçon à la famille Oyo. ozomona eza na bakoti mosusu lelo baza bakozi ya bamalédiction ebele na kati ya bafamille na bango parce que la Bible dit la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Maman Ibakata afungolaki baporte ebele par rapport ya balangage na yazaki nde epesaki accès na tata mwasi ya bana wana akota mpe aopere omona malédiction
pe bosoto o evanda ki na kati ya libota lelo créé pasi et créé tina liwa. Mon frère, comment on a vu aux responsable spirituellement dans notre famille, physiquement c'est que je vais te demander. Et un amour directement l'Esprit Saint a zotina ngana lobanayo otika pe famille. Zalana vraiment soudé. Merci l'homme de Dieu. Je pense que Nazar va regretter pour cette famille. Je dirais peut-être Nazar va diable. Parce que tout ce qu'on avait comme projet, et je n'avais pas compris à un moment comment est-ce que l'esprit tourne à Gengaï, qui a abandonné cette famille. Et pourtant, dans un projet, il y a bien préparé déjà le mariage entre la sœur Karine. Puis nous avons Kimba, donc on a compris la montée. Et c'est comme si tant qu'on irait saisir, c'était déjà trop tard pour nous écouter déjà dans l'état. Et comme ça, la place de Kourou. Dieu est grand, pour qu'on a les embêtés, vous êtes un serviteur d'idée, pour qu'on a les embêtés, puis au juger. Il est le maître du temps des circonstances. Je pense qu'il pourquoi permettre les circonstances pour nous. Organisons-nous pour l'accord à tout le monde. Puis je vais les aider pour la funéraille, et maman. Et je sais qu'il est dans une guibouille, dans la prière. Parce que la nuit dernière, quand on m'a donné la qui, la c'est qui sert carrément, on va les manger. Monde cabalistique, mission na bango ezalaka mpona koétouffe biso, mission na bango ezalaka mpona kobongisa biso ntango okangi poto bango baoke na ndenge mosusu parce que mokili ya mobili elemba te okondimi kozwa makambo nyonso matanga na charge yeba mpe bango mpe bakoya lisuku biso na ndenge mosusu me kotika nzambe te merci kotika mpe famille. eti ngona vandanga nga mpe pa biso te nayebi na nga te mundu mbayaka ne pa biso te kanga nayaka kolandakalandaka ye na komana nga soki chevale soki eloko nini kolo yaya simbai Kevin, osa kwa nini ko boluka kimia. Batiaka diboso yozo tiaka ni simo sana poso kokta ngubatu. Nazana kande ni nene zeni semote. Otilizanga trop. Kwanda na ajo ni ngate na bo. Osa mobali. Mobali yebi ne basimba mama binote. Obali singai kuboto kanga ngai. Tika na mababa nzete na wala kuno suta mtema. Bali sanga ilukula kumusoko family nuyo bana te. Fane pena yiba yoti. Fane na yeba yo penza. Na yeba yo za kandengni. Ngamo ko bakini ni ijo loko wani manaye ko yela ngate ko nanga. Na ko bima be ko ngamo na bina ke église. Chaval leo. Na ke église. Na comme na porte église na comprendre na mo kaka. Ki kapela. Na simu moto mango na baluki. Na zo baluki na porte église. Osala na ngani. Osala no nini mama. O pesa makambo ya famille na biso. Oza mama, famille na biso. Loko za camarade no za kandenge ni mama. Mona ndena zala. Yo to mozo ta bwana camarade yebi kazana esprit mabe bi état d'âme na ete. O mi pesa ki na ebulela. Izo. Kolela te papa. Ngana sengi bana nanga balimbi sangai. Puisque nazaki innocent na yibi loko te. Nzoka makambo nyonso ezalaki kusalama. Pour motieri na motrice. Te triste bazali bande. Ezaki ndi. Bana na ngai kaka ndenge na utaki kuyibisa bino. Ngana koka ki kusepila te. Na liwa ya tata na bino mundweri. C'est mon frère. Ngana butami ndori alandi. Loza bana. Ngata ndenge nini ngana koki kusala na sepitete.
bano ya ngai ya ndeko na ngai makila ekenza kutela nga na libanda mais nzambe azali nzambe ya confusion nakokodinga ngo te olinga tanga mwana nyonso ata bakoko te olingaotela yo tambola na kamalari explique koma kaka motu na ngai naza so eloko mote na famille na nga bano itango mosusu yo otiaki midimo mabe ekati na bango bana bakoma mwana oyo Kevin okomisa ye vengre mabe ukomisa ye bonsono mabe lelo nzambe tala ngolo asali ti lelo isemeki nanga kote neseye mabele semeki nanga kote neseye mabele nayibi te soka kenda mpe na kanda na ngai ye soko semeki akenda mpe na kanda na ngai ye soko mpe semeki naseye mabele akenda na kanda na ngai ye soka nga bato anosa nga bato soko semeki akenda Yasundata yokana makabazoloba biso tikana yope yo yimi makambo saleo yimi makambo saleo avamni sala so tu fodu so la kuyipsina litoi bana bazao na kuluwa leona li oi tuza kapo ni ba to mona ko bo ne ba to mona ngeza ni tolo bakamba kamba sila yepsa mo salanga nini sila no ba te ngai bijule na yo salanga nini bana bazao si mona ko ni moi ça les bien nzoka ka yo bana yaya Kevin azawa Kevin oyoka yo aza nsima na yo aza kuna te kwana wana ya kujata Kevin tika boye loba oyoka loba kaka Kevin bisaki makambo na yo na shini ngai ngamna bisaki makambo na yo Kevin mutakumona mwasi kitoko na nzila aza kumgenga mwasi malamu omoni lupango esika pe tufandi awa bijou nous devrier ngai bano bazokama biloko na bango nazozongisila bango babuku na bango naye kozongisa betwale na bino kozwa nyonso lukukamata fansi penza tango esika moko soko mutu afandi atiaka mpe esika kozongisa biloko na bino biloko ya wana ozocukuti caka wana omwana wamo kosala osasi boye osasi bana moninga ti okamuli mama je peux keba mamba famille so beli ko loba pamba bengalaka mpe ngai zala lakisa ndenge nake na nga mpona mwe mpe lona kozwa ate nake mpona libela komena ata koaloka ngai obengisa zongisa yanga nini bokwani so otambola na oyoka mpe babengaka nzanga balingaka nga te nalata kuki to oyoka barobe nanani olingi pinete botumba ye kozala bomona bomosamba kosalisa bino nyonso basuli ata zwa solution bino bato bopanda sango bafamia bato bakokota na bafamia bato po boyebaka solution yango nzambe afuti oyo asala na mwana koko apesana nango na bomwana ntango toza kokende konge koko alobi oyo eza misu makasi nga na kokufa na biloko na ngana kokende na ete nateke na yo tikokosela koko ya biso makambo pamba apesaki ngai yango nakotili misala na ye yango nakongwamaka esika ebale ezali nakomaka ngano esika banzete eza nakomaka ndeke nabongwamaka ta na nyama nazali
ti biso tubotami yo kuti biso na mose ya mokili oyo na bamundueli biso kopa tikalaka kupesa biso kindoki te biso tozalaka kokenda bavakanse kaka yo sila eza pasi lelo ibano biso tokanisaki ke bakotelingana na balabala malgré nyonso ozalaki bana nzambe ndenge asali yo confiance biso mpe toboti te bana si ya biso bango yeyo soni oyo opesi na libota soki oyibi te quartier mobimba lelo biso tozali baza kosa mokele biso bakomi kosa mokele biso ngai naza kozongisela bino biloko nyonso Kevin yo oza mwana mobali tika kolila soni oyo biso toza koyoka moto lokola ye existe nzengo papa na bongo lenga moto azalaki koya kotala biso moya ya kotala biso eza te Orgeline Maleolo mwana epa malolo ti lelo oyo nakokokuta yo Kevin yo Kevin te oyo asundana Kevin yo azolela Kevin aza nsima nango bimisa mai miso na nyonso sa olimbisa ye olimbisa ta mpona ngai olimbisa ta Kevin yaka Kevin yaka yaka Kevin ne pas bimisa mai miso pele lela pa nzambe soki nzambe te lelo za boye tika na oselo olingi osala tika na baza babibanda liboso no basimbi bango kosimba ta olimbisanga kopesanga pili na mena na pili tanti biso papa kusimba tika ngai ya sundiata balimbisaka kaka oyo eza makambo ya famille so tolimbisi ete tolimbisa esu nani bizu nakosimba nini ete soki oyo ozolobaka bo oyibi biloko asala na yo bizu mwana oyo Karine abuta makambo te Karine abuta makambo te delo Karine na manga i pauvre kenda Karine mama ni ya kutelima te iloko ya asala na mwana iloko ya sala na ata dukubondira eski iloko ikusila eloko nini yango ekusila iloko asala na mwana milimo nyonso te elongwaka iloko atia kati na mwana nakusimba na telo simba iloko atia kati na mwana tosambelaka biso toza bana na yo ndenge mama ebakata botaki biso na ngai yo tati ngai yo nazali bosolo tosimbami biso nyonso mpona olakisaki eza famille toza na problème na yo te nzambe nde motu alingaki makambo ekoma ndenge oyo ezali alors tokotika boye te topesi torendre grâce par rapport makambo oyo asaleli biso amen nyonso mpona yo nyonso mpona yo lelo napesi elaka kosalela yo pesa mape moko tola bondeni na obanda Barcelona ya akoma ka ye pesa ye zemezaka malade ozala maladi kone na oyoka yoyoka bongo na yo mwana mamolive soki ndeka mamolive mama ya wa bafantara solo boza nango sepena na oyo nzambe apesi yo biso baswahili toloba mama ni mama mama ataza lisu moko ataza koka ataza kizenga ataza mutalibama azolia na fulu na balabala azaka mama na yo atobimi na famille pauvre oyo ke ava bolala fo bomunzama na se bokota eza libota na nzambe muta permettre obotama wana yo okowanga na baparent na yo to odefa famille mpona nini ezalaka nini complexe ya nini oyo akomi mwana honorable tata na yo ayebi biro tata na yo ayebi biro
nakutana na ye mwana na lukuta nakutana na carte bancaire nini carte de visite natala boye bakomi Barcelone lembi wamona mama ouais place ovanda na restaurant botonga na lobe bongo na koso kenga na Barcelone lembe yusko poni obaki olakisanga vraie famille na hotel bokosani bolingo lokuta yango bazobenga sortilège inganga bongo wala mukene dans les mains maman lingi mwana kombo na ye kombo pesa mwana ngo comment les apanglaisons utapanga na lingi na pesa bino toli boza bana boza na expérience à vitesse boza na ba vitesse yango museleke ta doublanga kuna bango likola ba vitesse c'est confié na oyo za na opesa nzambe merci na oyo apesi balobi nature pété ya biso okoki ko avier mais ko wanga na famille na yo te yo mbwa nga camarade na yo yango simbe ezokota yo kaka ezokota yo kaka te omutatali yo na liboso bazomona lokola homme d'affaires baluki na nsima commissionnaire yango ezaka commissionnaire ya solo tokenene kilo docteur abayi tofanda na mingi na chambre ya tofanda ya tofanda kuna so docteur alobe mwana na abini ya problème eza yo ya tofanda kuna kasi baresultat ya lokuta yango ebimisi sortilège topesa mwana nkombo Bruno alongo kuna ngana ngalongoliso zemi ngai kasi yo moninga ngane Victoria kasi ngane Victoria nakena kolongolisa yo zemi one kino asa mufyondo mama nane dongo te mama ata misili yo kaka yaka bazona kosa na yo kuna yaka ngai Odette zongo yanda yebisinga lobi papa eza ndima esika na yo ozali mama na bino mutalinga kaka kombo ya epi mpona pepike biso boto riske ndombe siko ngai nazomona bakangisi biso ke pena komba kolo kombo bina baye pena bakangibi bongo bosambani papa ne ataza kizengi azaka papa na yo bamingi lelo ozomona na mokili ndombe balese baso appelle te bakoma papa appelle bakoma mama ekomaka appelle ya tanti na bengi tata mwasi ya bengi mama leki ya bengi mama kuluta bengi mais ke mama boy bayambaka ngo lisusu te ke papa pena papa na ya bengi bayamba ngo lisusu te papa na yo na mama le ngana ndima bobola na nga eza fatalité te eza basomme so tosali na vie lelo toza condamné ya kofuta yango kanga mbanga na yo pese ke oza na place moko wanga na kabiso eza fatalité te yango Samuel tabia la grande ezebisaka nga papa na nga ndima vi na yo eza na tile moko te wanga na vi na yo lelo soki oza na likambo babiso ba Samuel tabia papa tokotika yo te nauti kotala Angela Meza auti Canada Angela Meza abi na nga Gabriel oyo Barcelone asali pourquoi kozala hypocrite na vie hypocrisie bomaka Gabriel natunaki yo bien ndenge biso babola totongaka bamvwandi na bandako na biso bango mpe bazwaka ntango ya kotanga bakoma na biso papa Barcelone apesinga attention ye naza bauti kotala nga attention kuna bapesinga kiso ya mike babi na melana la pongi mpona subaka Raisa Mafwala mama sociale regetal bia papa kwani soni boye bonso bakangaki bino nalingi namema Barcelone na baniveau ya katingoi chibangu mwasi babana mbongo bakakola te mabanga na ezopesa bato trouble bavoice ekomi koya bazoloba na ye yo solaka na bato ya théâtre so bato basolation na filmo basalaka so bathéâtre basolaka na bafia théâtre jalousie ekoti mboka mpona nini katingo ya vwa na libala na ye babala ye na mbongo mobali mpenza uta poto kititi abali ye akakola ye Barcelone bakakoli ye basente na mutu moko boye azanga ata ntina na ebakata Barcelone ebakata ya Barcelone mwindu lokola ya kolakela yo pena okobima mwindu mwindu lokola ya gazon mpe bato bongo so oboti na ye mwana kobima mopimba na ye wana ye nani joli noir naza na pema ata kutu ndombe topesaki komba ndombe me aza mwindu bongo te
na pema tina poso yoko mwindu yebila za noir pema esesi bata bongo na mutu ne babangsa afandika kutemboka tifulika mineur omonika minu na misokalise ya ngomoko mwani obani mbang joli noir nesika Barcelona ke kosopa pembe wana nyonso afanda pete na kombu ya bato kombu ya kilo ndenge wana mama lembe ndenge azali wana na motema esomo sosi koyo ayokaki ke biso tozosambwisa kombo na ye na buzoba na biso alobika babeta biso fimbu nano po aza motema malamu batokotela mama mosusu asali outrage nyonso tu nga nakondane moto mosusu te nakondane yo vi na yo Barcelona tikene jako te eloko ezozanga Barcelona tatouage bon tomonde na kala libanda tamoso batatuage eza bisika bibombani. Mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Nanamela nani, nanamela Yesu, po azali bolingo. Nanamela nani, nanamela Yesu, ye azali bolingo. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi sokomeli ekitisi motema. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi sokomeli ekitisi motema. Manamela Yesu kwazali bolingo. Manamela nanie, manamela nanie, manamela Yesu kwazali bolingo. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi sokomeli ekitisi motema. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus s'est mis debout, s'écria, venez à moi, vous tous qui avez soif, je vous donnerai de l'eau vive, comme nous dit les Écritures. Wanezalaki kolobela biso nkolo pona molimo yango nde mosungi na biso na tango pasi atili yango mpona baso bakondimela ye masiya manamela manamela Yesu kwazali bolingo. ata okomi na suka mela nkolo lisungi malamu ezangaka te baboya nkolo basuka bie yolilitango kasi oyo ayambi nkolo momo ya seko. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi sokomeli ekitisi. Olemba nzoto te ndeko nanga baye nyonso bamona ye makambo na bango ebongwana baye nyonso basimba ye bokono na bango esila kasi ngai Yesu nalingi namona na ngai yo te kasi ngai Yesu kosala nga na mbela na ngai mai nyonso eza mai te yakomela solisa ya solo eza nkolo Yesu ata yo ekomba ndima okoza mwana na mai ya bomoi oyo ezali nkolo Yesu sokomeli ekitisi motema. Bolingo lokola maya pio na tangwa moi sokomeli ekitisi motema.